Next, as we announced yesterday, the State Department has taken decisive action against violent extremism by designating ISIS, Democratic Republic of the Congo. Département d'État Izumi Kanuma Kasi pour Italimi Salam ya Bobomi Biabandongolo Meso na kulakisa musapina ISIS RDC na ISIS Mozambique bo masanga ya Badongolo Meso mingi penza bo Badongolo Meso ya Molongo Sakamusa Baluko mokambi ya ISIS RDC na Abu Yasser Hassan mokambi ya ISIS Mozambique balakisa mipe misapi bo Badongolo Meso ya Molongo ISIS RDC salaka Bobomi mingi na Nord Kivu pe na Ituri na Est ya RDC pays bani na ituka eye na bobomi pembebe ya somo likolo na bavandi mampinga ya RDC na basoda ya Amerika. ISIS RDC bomi koleka baton kama mwambe na tukumineyi kaka na 2020 ya pamba. ISIS Mozambique sala kabitumba na ituka ya Ogato pe bomi bavandi koleka nkoto moko na kama misato. ISIS Mozambique kobi kosala bitumba pe etindi bato koleka nkoto kama motoba kokima bisika na bango bavanda kana Mozambique. Koloba boyezani na itumba mingi na bitumba ya molongo pona kosukisa ISIS. États-Unis ekokoba kobimisa na mpwasa misala ya groupe État islamique pona kokata lisungi inso kopekisa bango kokota na mayimatali misolomia USA pe kosala manso pona kobatela bokingi ya USA tokokoba kosala na baninga na biso mpona kimia pe bokingi na Afrika.